Média, toza bato ya public. Bakoloba en mal ou en bien, tosala nini? Na oyina bino te. Eza lokola navandi moko lolo, ye afingi nga moko, eza opinion na ye, nasala nini? Je suis pas obligé ya kotitika bato nyonso azala d'accord. Même moral nanga, non. Eza oyo ye sentiment na esengi aloba. Soki amonaki aloba, alobi, jusqu'à ce que soki akolemba, tiki. Na oyina moto te, eza opinion na bango. Ntango tondimi tolata pe te, oyo tomibengi lelo tozala bastar, il faut accepter en tout et pour tout. Tokoyina bino te, eza mosala na bino. Ntango soki ozozwa, ozwi plaisir, pas obligé ya kotindika bato nyonso azala d'accord. Même moral nanga, non. Eza oyo ye sentiment na esengi aloba. Soki amonaki aloba, alobi, jusqu'à ce que soki akolemba, tiki. Na oyina moto te, eza opinion na bango. Ntango tondimi tolata pe te, oyo tomibengi lelo tozala bastar, il faut accepter en tout. Bonjour, bonsoir, ça dépend heure ekokutela bino partout bozwami wana. Bambote topesaka avant kobanda émission na biso, topesaka merci na Seigneur. Kolala kolamuka eza habitude te, eza kaka ngolu ya Nzambe. Tomoni susu mokolo ya lelo. J'espère bozomona miniature wana. Miniature wana eza bato ya théâtre na biso, bato ya maboke, bastar na biso. Tozomona bango, baicone. Bomoni bango mibale oyo totie bango na miniature wana, seke tokolobelela bango na émission ya lelo. Tokolobelela Esengo. Boyebi mama Esengo oyo ya groupe Salongo, azalaka na kati ya Italie. Na minute oyo, bandeko na nga, mama Esengo aza na kati ya RDC, azongi lisusu na mboka parce que ça fait 21 ans, c'est beaucoup. Nzambe asali grâce, azongi lisusu na kati ya RDC, akende kotala mboka na ye, akende kotala bandeko na ye oyo bazalaka na ye, oyo mpe babandi, oyo mpe amona te, oyo mpe atikana, oyo mpe atalaka bango na tele. Ake susu kokutana na bango na kati na Kinshasa. Bandeko na ngai, ezosala esengo makasi na ngambu na biso bana mama. Bino moko boyebi Esengo na Lipati. Esengo na Lipati baza bagrande sœur oyo ya Sila Bisalu. Lipati na Esengo baza bagrande sœur ya Sila Bisalu. Grande sœur eza kaka te kazala mama na obie papa, mwana mama na mwana papa. No, non. Na groupe Salongo, Sila Bisalu azalaki mwana kati na bango. Sila Bisalu azalaki leki kati ya Esengo na Lipati. Ekosala temps tomonaka susu Esengo te. Esengo ayaka na Italie, ayaka libala na kati ya Italie. Ezwi temps 21 ans, oyoka vraiment, 21 ans banda akita Kine aya Italie. Ezwi vraiment temps, ayaka lisusu Kini te. Retourne na kati ya Kine, abi te, faut naluka mpe Sila Bisalu, faut naluka bandeko nga nayebi bango, parce que ayebi Sila. Sila banda kojouer vraiment na groupe Salongo, azalaki vraiment leki na bango. Cuisine Yaniki TV alobaka oyo ayoki, oyo amoni. Bandeko na nga, tellement esala nga plaisir komona ke akabwana, séparation ya voyage déjà 21 ans eza ebele. Oboti mpe mwana, mwana boteli mpe susu koko bongo te. Bana mama, Nzambe abateli mama Esengo, abombi ye très bien protégé, asali susu grâce. Mama Esengo azongi susu na kina na kina biso, ake kokutana susu na bandeko na ye. Yango esali nga vraiment plaisir, esali nga plaisir komona susu Sila Bisalu na Esengo, bayaya na ye. En tout cas, ezosala nga esengo makasi, esengo makasi, bana mama. J'espère bino moko boyebi mama Esengo na biso très bien ya groupe Salongo. Ye wana baza na miniature na Sila Bisalu, Beka Mpomba scène. J'espère bomoni Sila Bisalu, Bekam Pomba scène, boyebi mpe voix na ye très bien. Baaudio eza Cuisine Yaniki TV. Na koloba lelo mingi te parce que nakotya baaudio, bino moko bokoyoka baaudio oyo eza. Bandeko na nga, bana mama, tokota, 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 tosolola. S'il vous plaît, okoti j'aime, okoti olandi émission, s'il vous plaît, ekesala Cuisine Yannick na bino bien. Tomemelaka bino kaka, boyebaka ndenge makambo yango ezotambola. Sila Bisalu, Beka Mpomba scène, mwasi oyo atiki Zaire na défaut, mwasi oyo atikaka belo na défaut. Zaire eza, Zaire eza kobouger mpo na Sila Bisalu. Star, star balobelaka ye, bana mama. Star balobelaka ye. Star soki baolobela yo te seke batiaka yo ka te. Soki bomoni bazolobela Sila Bisalu parce que Sila Bisalu batiaka ye ka. Soki bomoni bazolobela Sila Bisalu parce que Sila Bisalu aza mangetela. Sila Bisalu aza monument, eh, aza icône na ngambo ya bato ya théâtre na biso parce que Sila Bisalu aza na expérience ebele ya boulot na ye. Sila Bisalu abotama nango. Sila Bisalu eza ya makila. Eh, eza ya makila bandeko na nga. Makambo misusu na sa moi oyo eh, na monde oyo ya biso ekoma 22e siècle, 23e siècle, bato bakoma koforce. Mais Sila Bisalu aforsaka eloko te. Sila Bisalu awelelaka eloko te. Sila Bisalu azelaka ya Nzambe bandeko na ngai. Sila Bisalu azelaka ya Nzambe bandeko na ngai. Star fo balobelaka yo. Soki baolobela yo te seke batiaka yo ka te. Accord Zaire, monde nyo tout batiaka Sila Bisalu ka. Yango bazolobela Sila Bisalu. Omoni biso ba Habacuc esalaka biso fiere e bazoloba na mama na biso, ofinga mama ya biso etali biso te. Biso toza wana toujours tozokonsome filme na biso. Biso toza wana tozosepela parce que botiaka mama na biso ka. Mpo soki botiaka Sila Bisalu ka te, ofinga Sila Bisalu okozwa nini? Soki ozofinga Sila Bisalu oyebi ke na ozwa abonné. Soki nazofinga Sila Bisalu nayebi ke bakuku baoya kotala. Soki nazofinga Sila Bisalu nayebi ke 1 euro YouTube akofuta nga. Ozolia mbongo na motoki ya Sila Bisalu. Tozoyebisa bino verité. Na moment oyo eza moment distraction te. Ere ozofinga moto olingaka te, makala moto na mutu na yo. Nzambe a juste bandeko na nga. Omoni bitumba oyo nayebisaka bino, benediction ya Sila Bisalu eza monene. Yango bozomona komba Sila Bisalu eza monene. Tellement benediction eza monene, yango komba Sila Bisalu eza monene bandeko na ngai. Nayebisaka bino ba bakuku tozala na distraction te. Babakuku tozala na attitude ya prière. Babakuku topriaka mpo na mamisi na biso ekendaka bongo. Parce que bitumba oyo tozomona physiquement eza nango bitumba physiquement te, eza bitumba eza spirituel. Spirituel bazokoka kolonga Sila Bisalu te, spirituel bakoki ye te. Yango bozomona bazwa nango na physique, yango bazochange kofinga. Lelo bafingi oyo, lobi bafingi oyo, banda bamanda ye kofinga ti lelo bazozwa nini? Bandeko na nga, banda babanda ye kofinga Sila Bisalu ti lelo bazozwa nini? Bakolemba te, bakokontinue toujours kofinga, etali biso te. Biso tokokota na mopepe na bango te. Biso toza na na attitude toujours ya prière. Biso toza na babakuku, tozala na distraction te, tokonsome filme na biso. Babakuku oza na besoin cuisine Yannick, bavie ezomata te. Nayebisaki bino babakuku, soki bozotala filme bozapaka bapublicité te, botikaka bapublicité eleka ebandeli ti suka. Olandi filme na yo otie j'aime, olandi filme na yo otie commentaire, ekomata. Parce que YouTube, biso nde toza tosalaka na YouTube, mais toyebaka monde ya YouTube yango ndenge elekaka te. YouTube ye moko agéraka bavie, agéraka commentaire, agéraka baabonné. Bandeko na nga, bomitungisamaka te. Soki bomoni ko filme na biso tomoni ka 38K, 38K na boloba ka 38K na mpo ekoka ebandaka na 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kaka nde bozomona. Yo soki okoti kokanisa te soki otali filme ebandeli ti suki ekomi 2, non, ezalaka kaka 1, ekontaka kaka 1 vie. Bandeko na ngai, fo bozalaka patient, bozalaka motema kokita. Eza eloko ya kobanga te, eza eloko ya kolenga te. Chaîne ya Sila Bisalu basignale yango te. Chaîne ya Sila Bisalu eza bien, bafilme na biso mpe eza kitoko, bafilme na biso mpe ezotalama bien. Bozobanga nini babakuku? Pourquoi babakuku bozolela trop? Pourquoi babakuku boza sire na mama ya bino Sila Bisalu te? Pourquoi babakuku boza toujours na bamurmure? Eza kitoko te. Babakuku bobanga eloko te. Chaîne ya Sila Bisalu basignale yango te. Chaîne ya Sila Bisalu eza très bien, bavie ezomata kitoko, baabonné, bacommentaire, baj'aime, tout eza kitoko. Soki otali filme yo kaka, soki otali filme yo moko ekomata kaka 1. Fo toexplika bino nde vérité boye. Parce que bozo poser Cuisine Yannick TV ba question ebele, yango nazo expliquer bino na live oyo. Soki otali film eza te ke compte 10 vie, non. Soki kaka yo moko otali ekokonte kaka 1 vie. Sikoyo po ekoka 9K, fo ekoka 1, 2, 3, 4 ti na 10. Ezalaka bongo bana mama. Chaîne na biso eza kitoko, chaîne eza na problème te, chaîne na biso eza kitoko. Biso tozala kaka branche, tozala kaka ligne, tokonsome film na biso. Oza na eloko ya kosala te, fongola babord, tika film asila eleka, tika bapublicité, ekesala bien. Olingaka Sila Bisalo, oza beke, o nga naza bakuku, o nga nde naza boye, naza vraiment fan ya Sila. Consommer fila, consommer film Sila Bisalu ekesala bien. Na moment oyo bazofinga mams na biso azosala boulot na ye kitoko. Na moment oyo bomonaki ba short, ba, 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 ba t-shirt eyaki, bomonaki ba polo, mams abimiseli biso deja style ya SB. Tomonaki ba jogging, mais na minute oyo eza sous minute ya ba jogging te, parce que bientôt été na kati ya France, na kati ya Europe, parce que hiver déjà esili. Bandeko na nga, olingaka Sila Bisalu, tosomba ba body na biso, tosomba ba jogging na biso, tolata Adidas, c'est bien, Nike kitoko, tolata pe SB, tosoutenir mwana mboka, tosoutenir Sila Bisalu, tosoutenir mama na biso, ekesala bien makasi. Bandeko na nga, ekosala bien makasi. Nazobalanse sikoyo, bino moko boyoka na mams ndenge azoloba, après tozocontinue toujours émission na biso. Faut qu'on l'accepte. Toza bato ya média, toza bato ya public, bakoloba en mal ou en bien, tosala nini? Na oyina bino te. Eza lokola navandi moko lelo aye afingi nga, moko eza opinion na ye, nasala nini? Je suis pas obligé ya kotindika bato nyonso azala d'accord, mais moral nanga non, eza oyo ye sentiment na esengi aloba. Soki amonaki aloba, alobi, jusqu'à ce que soki akolemba, tiki. Na oyina moto te, moto moko te. Quand toza tondimi tozala bato ya public, il faut qu'on l'accepte. Toza bato ya média, toza bato ya public, bakoloba en mal ou en bien, tosala nini? Na oyina bino te. Eza lokola navandi moko lelo aye afingi nga, moko eza opinion na ye, nasala nini? Je suis pas obligé ya kotindika bato nyonso azala d'accord, mais moral nanga non, eza oyo ye sentiment, eza opinion na ye, nasala nini? Je suis pas obligé ya kotindika bato nyonso azala d'accord, mais moral nanga non, eza oyo ye sentiment na esengi aloba. Soki amonaki aloba, alobi, jusqu'à ce que soki akolemba, tiki. Na oyina moto te, eza opinion. Bango ntango tondimi tolata pe te, oyo tomibengi lelo tozala bastar, il faut accepter en tout et pour tout. Tokoyina bino te, eza mosala na bino. Ntango soki ozwa, ozwi plaisir, olamuki na ntongo mpona finga SP, eza plaisir na yo, tokoyina te. Courage à toi. J'espère boyoki mame Sisila ye mo ndenge azoloba. Mame Sisila aexplike biso clair. Mame Sisila ye moko alobi vrai. Babakuku, bozalaka mayele. Nayebisaka bino, babotaka mwana me babotaka mama te. Mama azalaka kaka moko. Boza na mama kaka Sila Bisalu, boza kaka na mama Sila Bisalu. Bandeko na ngai, j'espère bino moko boyebi mams ndenge alobi. Mams aexplike clair, amashe bamo te. Mutu nyonso na sa moyo basala ye te kaka mpo alinga Sila Bisalu. Bamisusu baza na balingaka na bango Sila Bisalu, bamisusu mpe baza balingaka na bango Sila Bisalu te. Mosusu mpe alamuki na ntongo abino ofinga kaka Sila Bisalu. Moto na moto aza na ndenge na ye, me biso tolobelaka Sila Bisalu. Tozala tokɔta na mopepe na bango te, tokɔta na bapolémique na bango te. Yoka esika fo ozwa vie, fo finga mutu. Yoka esika mpo chaîne no batala, mpo finga mutu. Eza bongo te, bandeko na ngai. Biso tozosala toujours promotion ya film na biso. Biso tozosala toujours mosala na biso. Bandeko na ngai, nalobelaka Sila Bisalu parce que nalingaka Sila Bisalu. Cuisine Yanik na bino ye moko aza abakuk. Cuisine Yanik na bino ye moko aza abakuk vrai. Nalobelaka Sila parce que nalingaka Sila. Yango nalobaka awa, eza nyonso ya Sila Bisalu. Bongo te, bana mama, bongo te, bongo a tokoloba nyonso. Soki tomoni bazofinga biso, tokomema kaka conseil. Bandeko na nga, Osila kende kaka kokangise, osila kaka kende okangisa Sila azotike boye nini? Sila azobanga mutu te, Sila abangaka mutu te, bokanga bien. Sila Bisalu abangaka mutu te na sa moyo oyo, mais Sila Bisalu abangaka Nzambe. Sila Bisalu arespectaka mutu nyonso parce que respect eza réciproque. Sila Bisalu arespectaka mutu nyonso, abangaka kaka Nzambe. Moto ya mokili Sila Bisalu akorespecte yo. Sila Bisalu afingi yo te, alobi mabe te, me yo moko otelemi obandi koloba mabe mpo na Sila Bisalu. Nzambe alola akoconfondre bino. Oyoka vraiment confusion na ka na bango, parce que makambo oyo, makambo oyo nyonso eza kaka mpo na Ursule, parce que Ursule ndenge akendaki Nigeria à cause ya Gomez, makambo oyo nyonso ekobima. Bandeko na ngai, nayebisaka bino na vie hasard ezalaka te. Makambo misusu fo ebimaka boye, fo tocomprendre banani toliaka na bango, banani tovandaka na bango. Fo koyebaka bato ndenge bazalaka. Soki problème eza, seke solution eza. Soki problème ekwei, ezolakisa biso caractère nini ya bato oyo baza, oyo balingaka Sila Bisalu te, bamaskaka babimi na poisson. Toyebi ke baza ebele bato ya théâtre balingaka Sila Bisalu te. Bango na bango kuna bazoboma na bango na bango kuna kento ya makasi, mais Sila Bisalu azolala pongi ya babebe, azolamuka lese, alalaka lese, parce que vie ya Sila Bisalu esimama na maboko ya Jésus Christ. Moto asimbi SB, nayebisaka bino bobangaka te, babakuku bavie baabone na kati ya SB esimami na maboko ya Jésus Christ. Moto akosala mabe na chaîne ya Sila Bisalu aza te, basinya parte te, bamela makila te, eza likambo ya contrat te, eza likambo ke Nzambe ye moko alobi ke lelo ngongano ekoki créer chaîne ya SB. SB mpe eye eye mpe na makambo nango na balupemba nango bongo te. Bana mama, zuwa te, kanda te, mutu na mutu aza na temps na ye. Oyo eza temps Sila Bisalu. Sila Bisalu akangi 2023 ntina 2030, ye nde mama na bango. Bakolobela Sila, Sila Bisalu babandaka kolobela ye na place. Moto afuta bino mbongo bosalele publicité, afuti na ye bino te, bino mo bosalele publicité. Mabe eza wa babaku? Mabe eza te, bandeko na nga. Eya na lokwa nga Cuisine ya Niki TV na 20 na nga kaka boye, mutu moko azofingafinga nga, bato baotala na bato bayebe nga te, bakoma oyeba nga, eza mabe te. Kasi osalela nga publicité sans le savoir, bongo te. Azosala Sila publicité sans le savoir, parce que Sila Bisalu asigne ne contrat moko te, mais mutu moko azolobelaka ne kaka yo. Bato bayebaki Sila Bisalu te, bakoma odécouvrir, bakoma oluka Sila yango azalaka wapi, Sila yango avandaka wapi, tokota nao na chaîne, totala eloko asalaka. Mais azosalela nga publicité, mais azosalela Sila Bisalu publicité, eza yango mabe te. Aza star, Babakuk mams na biso aza star. Nayezaka bino star icône ya RDC eza Sila Bisalu. Fo balobelaka ye ere bazolobela mama ya biso, esala nga elengi moko bondima te, parce que nayebi ke mama ya biso aza monument. Mama na biso aza manga etela kati ya bamanga vert, bamango ya mobesu wana. Sila Bisalu jaune ya mofude eza Sila Bisalu bekami yango. Ozomona kimi ezozanga na ngambo bayina ye. Sila Bisalu aokangisa bango te kobanda lelo ti mokili ekufa. Bazalaka wana, bazalaka wana mpo bamona réussite ya mama ya biso, bazalaka wana mpo bamona succès ya Sila Bisalu, élévation ya Sila Bisalu, grandeur ya Sila Bisalu. Bazalaka wana, akofinga ti akolemba. Sila Bisalu aotikala okangisa bango te. Sila Bisalu akumbaka bango te mpe ayebi bango te. Bango nde mutu bayebi Sila Bisalu. Bandeko na nga, bango nde mutu bayebi Sila Bisalu. Sila Bisalu ayebi na ye bango te. Sila Bisalu aza ata na banimero ya telefone na bango te, na bachaîne na bango. Sila Bisalu kuta ayebi bango te, azapa bango. Bazosala na bango mosala promotion, basalela Sila publicité. Mabe eza wapi? Mabe eza te. Nga kuna moi na nga mama fie mama Sila Bisala asali na bango contrat te ke basala balobela nga na afuta bino te. Bango mo baokumise, ata bofinge bato baoluka e Sila yango aza wapi, tokoto mo te. Bosala promotion, bosala promotion sans le savoir. E bandeko na nga, Nzambe a bien. Nzambe soki ayi baolobelelo, baolobelela o. Nzambe a capable ya touche me bayina yo mpo baloba kaka mpo na yo, parce que elevation na yo eza makasi. Elevation na yo eza makasi, bandeko na nga. Oyo baomona elevation Sila Bisalu eza makasi ya makasi ya makasi. Bolobelela ye mpo aza star, bolobelela ye mpo aza star. Ekendaka bongo, bandeko na ngai. Bomitungisama na bino te, bozala vaa na calme. Sila Bisalu aza bonne santé, aza toujours kitoko, toujours likolo. Bino moko bozomona mwasi ya propre ya boye bazwi wapi? Nulle part ailleurs, seulement na kati ya SB. Ye nde mama na bango, ye nde Nzambe ya batrophée. Na moment oyo bino bozosala badiskite, na moment oyo bozosala bapolémique, na minute oyo tomona makambo oyo bozosala, Sila Bisalo ye wana asali ye bamaison Adidas, ya Nike. Na minute oyo tolata SB, biso nyonso bakuku. Eza esengo te, esengo mpo na mamisi na biso, mwana mayele. Ere bino bozofinga, ye azosala bulo na ye. Ere bino bozotyola mamisi, ye kuna escalier azomata. Bandeko na nga, Nzambe ya malamu atikaka baoyo aye te. Mamu na bino ya théâtre, makambo ezangaka te. Olali, olamuki, makambo kaka bino moko. Osila Bisalo abota te, nano ayebi te. Mutu nyonso to ayebi ke Sila Bisalo abota na ye te. Kobota, Nzambe moto apesaka kobota. Yo soki obota, koseka moto oyo nano aboti te, parce que lobi asila Bisalu, moto ayebango eza kaka Nzambe. Yo okoki kotya point na vie asila Bisalu te, mpo oza kaka mutu. Moto akotya point na vie ya mutu eza kaka Nzambe. Tant que Sila Bisalu azovivre, aza na baespoir ebele. Tomonaka mama 50 ans, tomonaka mama 55 ans, ba 60 ans na Poto bazobota. Pourquoi pas Sila Bisalu abota? Bino boza Nzambe asila Bisalu? Mama Vie aza na na aboti te, Belle Vie aza na aboti te, Exil Peshanga aboti te, baza kaka kuna. Biso tobota, toleki bango na nini? Bacomparaison moko ezanga ata ntina. Bandeko na ngai, moto apesaka mwana na sa moyo eza Nzambe. Biso toza na droit kojuger baninga te. Na sa moyo toza na droit kojuger bango te. Même tolobelaka bango, tolobela bango mpo baza bastar, mais tokoki kokóma ntina bavie privée na bango, vie privée na bango te. Eza kitoko te, bana mama, eza kitoko te. Mama Shako, pauvre mama Shako, pauvre mama Mindondo, ti bakufi, baboti na bango te. Bazalaki à l'aise te, bazalaki à l'aise te, bazalaki à l'aise, bazalaki bien. Kobota mwana eza bien mpo mwasi nyonso abota, mais eza assurance ya vie te. Mama mosusu mpe kuta abota na ye te, mais aza à l'aise, aza heureuse. Bandeko na nga, moto apesaka mwana na sa moyo eza Nzambe. Tokoki kojuger bango te. Bekomba baza wana oyo bazoluka bana butu moi, tokoki koseka bango te. Jour mutu na mutu aza na jour oyo Nzambe alobaki ke na mois oyo, na année oyo, na date bokobota, ezalaka bongo. Tokoki kojuger moninga te te, kokóma na niveau ya boye eza kitoko te. Cuisine Yaniki TV na bino apesaka kaka conseil. Bino moko bomonaki Sara. Sara abotaka na age nini? Balobi mpa Nzambe tout est possible, mpa Nzambe tout est possible. Bandeko na nga, totiaka point te na vie ya bato, mpo toza bato na sa moyo oyo. Biso nyonso toza bikelamu. Nzambe moko ayebi jour ya moko na moko, Nzambe moko ayebi vie ya mutu na mutu. Bandeko na nga, yo omoni ke soki oboto eza assurance, eza assurance te. Okobota mpe mwana, mwana yango mpe akomi na assassin. Okobota mpe mwana, mwana yango akomi na ye shege. Okobota mpe mwana, mwana yango mpe akomi na ye soki mutu tya bakata. Mais mutu mosusu kuta abota na ye te, aza na pe moko okoki koimaginer te. Yo kuta obota, ozanga kimia vie na yo mobimba. Bandeko na nga, tojuger baninga te, s'il te plaît. Tojuger baninga te, eza kitoko te. Tolobela bango nde tolobela parce que aza star, parce que faut olobelela bango, ekendaka bongo, mais faut ezala na balimite, s'il vous plaît. Faut ezala na balimite, bandeko na nga, faut ezala na balimite. Ndeko na nga, nani natune, ezalaka nini yango ekomaka polémique na bapolémique? Mutu na moto akóma na kwe na ye na baekiri na ye, ezalaka nango de ya bongo, toyebi, mais na niveau te. Parce que e bino bozofinga Sila Bisalu, soki batindi bino bofinga Sila Bisalu, soki batindi bino bolobela Sila Bisalu, mais bokokokóma na niveau te. Bobosanake boloba Sila Bisalu abota te, bongo Bellevie abota? Bellevie mpe abota te, mama Vie mpe abota te, Exil mpe Eshanga mpe abota te. Eh, toyebi bango bato ya teatre tellement baza ebele kuna, mingi mpe baza babota te, bazali mingi mpe babota. Mutu na mutu aza na ndenge na ye. Lobi ya mutu, mutu ayeba yango Nzambe. Nani atie point na vie ya Sila? Nani atie point na vie ya Maavia? Maavia ndenge aza na, aza icone. Mama Vie aza icone. Mama Vie ndenge aza na Nzambe, so alobi loba akobota, akobota. Tout est possible à celui qui croit. Pourquoi tozosala kaka makambo misusu na basentiment? Fa kolongola poti na liso ya moninga, longola na opa na yo moko. Yo ozoloba mpo na Sila, ebongo Bellevie, ebongo Bellevie. Bandeko na ngai, eza kitoko te, eza kitoko te. Tolobela bango na ndenge ya bien, toloba mpo na misala na bango, tokoloba mpo na bavie privée na bango te. Eza kitoko te ka oleki na émission fo finga. Non, balukaka vie bongo te. Kofinga epesa vie te, kofinga ebebisa réputation na yo. Obosanaki oza na famille, oza na bana, oza na mobali. Obosana ke après YouTube ekoleka, mais vie eza molayi, econtinue. Fo toswanaka babonne relation, fo toyebaka nini tozosala na nini tokoki kosala te, parce que toza bamama, toza bapapa, bakoni mama, bakoni papa, toza mikolo. Fo toyebaka nini tokosala na baémission na biso. Eza kala, ce n'est pas la peine ko olekaka ofinga moninga. Esone bien te, esone kitoko ata mokie te, parce que oyo ofinga Sila, ebongo Bellevie? Bellevie mpaa na mwana te. Mutu nyonso mpe ayebi ke Bellevie abota te. Ere ofingi Sila, seke mpe ofingi Bellevie. Omoi te ke ere oloba liboko mosusu elakisa moninga meme o monene moko, ezongela yo moko, ezongela yo moko. Bandeko na nga, esala bien te makambo oyo. Babakuk, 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 nabengi bino trois fois. Tolongwa na distraction, tolongwa na mopepe oyo, vague oyo, tolongwa nango. Tokonsome film na biso Tourbillon. Bomoni Tourbillon ndenge yo trouble bato? Tourbillon eza na kati ya Zaire. Balobi Zaire eza na panique à cause ya Sila Bisalo. Atiki Zaire na défaut. Mutu moko agangisi bato, monde eza bouge, eza kobouge, eza kobouge makasi mpo na Sila Bisalo. Bandeko na nga, omoni élévation ya Sila Bisalo eza Nzambe. Nzambe nde moto azotinda bato baloba, parce que Sila Bisalo ayebana. Bazosala Sila Bisalo publicité sans le savoir. Motu mosusu ayebi ne Sila Bisalo te, mais ere alandi ka bisiko bazoloba mabe ya Sila. Ah, Sila yango bazofinga, Sila yango bazoloba, azalaka nani o, asalaka nini o? Nakende o, natala, nayeba. Ayebi, atali Sila star. Star bafingaka ye, star balobelaka ye, star ekendaka bongo. Bozosala na bino ye promotion. Bandeko na nga, tokangama na Nzambe. Kozala na mama lokola Sila Bisalo, nayebisaka bino, eza ngolu. Kozala na bandeko lokola babakuk, nayebisaka bino, eza ngolu na se ya moyoyo. Bandeko na ngai, tokonsome film na biso, pas de distraction. Tokonsome film na biso. Ozalaka na 5 bord, 5 téléphone, 5 tablette, fongola yango, tika bapublicité eleka, kozape te. Otie j'aime, otie commentaire, olandi film no ebandeli ti suka, vie ekomata. Chaîne na biso eza kitoko, bafilm na biso eza kitoko. Mams na biso, Nzambe apambole mpo na sagesse, na intelligence, na discernement. Poutine d'écriture azolala te butu mwa, azokoma, azokoma, azoteya biso. Bozomona te makambo banda banda kofinga ye ti lelo, mamisi aye korépondre te. Bomona te banda banda kofinga ti lelo, mamisi atiki bango na silence. Silence eza moke, mais eza très efficace. Baloba mabe, bakuto na mabe yango te. Soki balobi mabe, bakuti oyo na mabe yango te. Nzambe ajuste, akobundela o. Nzambe ajuste, akobundela yo. Bitumba Sila moto azobundela, azolongisa, eza Nzambe. Eza bitumba physique te, eza bitumba spirituel. Nzambe azobundela Sila Bisalu butu moi. Babakuku, bozala l'aise. Biso victoire eza na ka na biso, toza na réussite. Réussite na biso yango ezangisi na ka na bango kimia. Réussite eza na ka Sila Bisalu na babakuku nyonso. Toza na réussite, victoire, toza balongi. Yango moni ezangisi bayini na biso kimia. Fo botelema na baprière, babakuka. Fo tozala même moral, même esprit. Tokonsome ere bazofinga Sila Bisala, azokoma. Ere bazofinga Sila Bisala kuna, azotravaille. Na moment oyo bolata nkombo nini? Tolataka Adidas, tolataka Nike, mais na moment oyo tolata susu SB. Na fo bamona va SB, obwakami na kati ya SB. Tosoutenir mwana mboka. To soutenir Sila Bisalu Beckham Pomba Seni Rambo ye nde mama na biso. Olingi mama na nga Sila Bisalu nga pe na kolinga parce que bana nga baza ba koko ya Sila Bisalu bongo te. Sila Bisalu abota te mais aboti biso ba bakuku toza ebele bana biso baza ba koko ya Sila Bisalu bongo te bandeko na nga. Akozanga jus te, akozanga lipa to likemba po ye alingaka makemba o mwa sprat mwa poulet na ye akozangaka yango te kobanda lelo ti mokili ekufa. Sila aliaka kitoko, alataka kitoko, avivraka kitoko, nyonso mpo asila kitoko na kitoko na kitoko kitokos. Bongo te? Te fo toyebisaka bino bongo. Fo toyebisa bino bongo parce que lelo na bene oganga te na okende na bino kaka malembe molo molo doucement doucement malembe malembe boye. Mams na biso aza Nzambe. A toujours likolo, abombami na makila ya Yesu. Bozobundise na butu ti na moi bozokoke te. Bozobundise bokokokaka ye te. Bokokoka chaîne ya Sila Bisalu officiel te. Esimami na maboko ya Nzambe. Babaku seka mama ya biso eza Nzambe. Recite ya Sila Bisalu eza Nzambe. Recite na biso ba Habacuc eza Nzambe. Recite ya chaîne ya cuisine ya Niki TV eza Nzambe. Maman Jeannette Bosolo na kati ya Allemagne tokangama na Nzambe. Maman Mami Elongo tokangama na Nzambe. Oncle des Habacuc tokangama na Nzambe. Kacho Okonda na kati ya Etats-Unis tokangama na Nzambe. Sheila Fayulu na kati ya Genève Nzambe a malamu. Bandeko Nzambe a malamu, Nzambe balukaka ye. Nzambe balukaka ye. Ekokoma 0 1 cuisine ya Nick na bino mabolongo na se mpo na Sila Bisalu. 6 heures juste cuisine ya Niki mabolongo na se mpo na Sila Bisalu mpo na groupe ya SB mobimba Nzambe a protege abatela apambola ekendaka bongo mpo nalingi Sila Bisalu mpo nga moko naza vrai Habacuc mpo nga moko nalingaka mama na nga moto akolinga mama na yo lokola yo moko aza te moto akolinga Sila Bisalu lokola biso ba Habacuc aza te fo tozalaka fier na mama na biso Sila Bisalu fo topriaka trop mpo na Sila Bisalu bandeko na nga tokangama na Nzambe mofuti malamu lokola Nzambe aza te ata ewumeli bekomba bazobota basi oyo babalaka te bazobala baoyo batambolaka te bazotambola Nzambe ya Nzambe ya miracle Nzambe ya Nzambe ya miracle totya bapoint te na vie ya bato totya bapoint te na vie ya bato Nzambe ya Nzambe asalaka oyo ekamwisaka bato asalaka oyo elekelaka bato asalaka kaka na kibonzambe na ye tokoki kokompare ye te Niclette Malenga tokoki kokompare Nzambe na biso te Niclette Melenga na kati ya Genève mwana bakuka ntongo Nzambe ya Nzambe Nzambe a Nzambe mama na mama eme Nzambe a Nzambe mama Munzibu Nzambe a Nzambe mama Mboyo Efata TV tokangama na Nzambe succès ya cuisine ya Niki TV eza kaka Jesus Christ Vanessa motema papa Montana Nzambe a malamu bandeko na nga Bandeko na nga tellement boza ebele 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 bandeko na nga boza tellement ebele tokangama kaka na Nzambe oyo namemelaki bino na mokolo ya lelo na fortifie bino na console bino na exhorte bino to partage emission oyo mpona mams na biso mams aokangisa mutu te mpe mams aotika korepondre bango te mams mabolongo toujours na se azobelela nzambe abikamwa mams mabolongo na se azobelela nzambe alola bafinga baloba mams aza toujours liboso numero 1 toujours likolo na bango nyonso likolo kava likolo ya balikolo Bandeko na nga oyo namemelaki bino na mokolo ya lelo kaka yango que Dieu vous benisse à la prochaine bye.